Suivez www.panzasangoyakongo.com. Bino image ye nde azopanza sango ya Congo balobi sango ya Congo ekopanzana wapi balobi edino image asali image panzani Congo mobimba eh! Chokomone timachuta chikofoche ya chokayo Bino image panza sango ya Congo edino image edino image edino image edino image edino image edino image. Biso bato Nzambe apesaki ete tobotama mibale na mokili. Eh, nayebisaki bino ti tokolongola bango. Oyo eza likambo nga na papa moto. Tokopelisa moto dusema dusema efedi kutu izebola Biso na London. tabetakana Nano Makenda, Christophe Kazadi. Olode mama dusema dusema ale emalembe. Bomer de Witt. Jacques Mawanda, Trésor Ondema. PDG Jean Pamwaka. Gisèle Beauté Fatale. Bouboul Iondela, Likonzi Protège, DJ Toms, DJ Benetti, Tapis Rouge. Shiro Chamala, Omba Lumumba. Jigal Kisula, Before Biselele. As Bizila Sexy, Adi Boto, Albert Mboyo. Bokatola ya ye, bokatolo oye oye, bokatola mama Fredi Bulu. DJ P. Roger. Bokatola mama, bokatolo oye Papi oye, Miyala ya Idiot bokatola Wita. mama Chico Chili. DJ Viris, Pichu Echeli ya Isa Pinok, Bibish Kiala. Didier Lionzo, Jean-Marie Boto, Resto Ambassade. Atupepa mupepa mama. DJ Miel, DJ Abdul. Manulu baka yo pepa mupepa mbocho. Momo Touzi, Maître Pachito. Achomele yo pepa mupepa Sandra Mwanza. Le femme de valeur de Didi Paris. Kelekele yo pepa Bijuki Kaye. Le fille d'à côté Bruxelles. Pepa Ugo pepa Chantal Ebola. Eloro Ndemba, Willy Koussa, Dédé Bokeli. Mwinda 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 Lili mwinda Kabeya, mwinda mwinda Emma mwinda mwinda Boubema. Nzambe. Restaurant. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Brother TV. En tout cas, bandeko, naza na plaisir makasi na sepeli. Enfin de Boss Brother TV ekoti na satellite. Donc eza na Congo Mubimba sur réseau TNT. Donc mutu nyonso aza na télévision ya TNT, décodeur ya TNT, bolanda de Boss Brother TV. Mais bondimela nga te, ba Saint Thomas, collègue na nga Bodo, ye mo apesela siko. Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brother TV. The Boss Brother TV à Kinshasa déjà. We love The Boss Brother TV. The Boss Brother TV. J'espère que bino mo bomoni, collègue nanga Bodo apeseli. Alors, Bobo Santé, Boss Brother TV est toujours disponible dans le décodeur CPLA TV, canal 121. Tout ça toujours dans Facebook de Boss Brother, bo s'abonner. Tout ça pe na YouTube live de Boss Brother, mais to koti siko na satellite Kinshasa TNT fréquence 658. Donc Banakin, Banapoto, Boss Brother TV, tout le monde en parle. Bana mikili, bana France, bana Paris, bana Bela, bana Londres, bana partout. Oyo ezali kaka humble serviteur na bino, Miroir ya Synthé. Na émission nanga Miroir pesela toujours. Lelo toye bongo na tapis rouge. Toyambela bino moto oyo ayebana, alobi ye moko aza moto ya mbongo, asalaka na bato ya mbongo, akopelaka na bato ya mbongo. Ezali ndeko na biso Mboshi Lipasa. Pourquoi choix ya Mboshi Lipasa? Ezali parce que azali ko préparer single na ye. Yango tobaki te toya koluka information na source, biso tozwaka jamais information libanda, tobaki toya tokodéranger, tozwa mingi mingi ba information ayebisa biso nini azo préparer mpo na biso, eloko nini ezali kobima na 2018 oyo. Yango moni toye lelo awa na tapis rouge kosola na ye. Na kozwa bino temps mingi mingi te, bino moko bomona kaka. Bonsoir Mboshi. Bonsoir Miroir, ça va? Ça va ye, boni? Allez, tranquille. Et omona yo na tapis rouge awa, te déranger moi moke mpo na émission. Eloko nini oza kopréparer le biso? Non, nga na préparé maxi single na nga na uti lancer titre moko générique moto. Donc il y a déjà na ba plateforme nyonso, c'est na lancer yango. Ebimaki na lancaki yango vendredi na minuit, donc tout ça samedi. Donc so okoti na YouTube obeti Mboshi lipasa moto na ba iTunes partout okutana nango. Mais eza 5 titres, le reste na obimisa yango na mois de mars. Donc c'est ça quoi. Mais awa nde tokuta biso toa na répétition, awa toa na tapis rouge chez Freddy Mputu. Donc so olingi okanga nga tapis rouge, yo na oyawa te. Na ya mais vite fait. Yo ya te. Question na nga ezali Mboshi, ozali musicien ya kala ya orchestre ya monene awa Paris okanga lisolo kutu ya kobeta eza te. Et pourquoi attendre tout ce temps pour na kobimisa quelque chose? Nzambe, c'est-à-dire nga naza croyant, natalelaka Nzambe. Donc so moni nazwaki temps ya kobimisa, eza Nzambe moto apermetaki nabimisa na temps opo bato banda oloba na nga bimisa, bimisa, eza mbongo te. So mpo na mbongo nga nabimisa, mpo nga naza na producteur aza moto ya mbongo, naza na bamisa na nga bato ya mbongo, nga moko mpe naza moto ya mbongo. Donc so nabimisa na nga bimisa banda kala. Mais eza kaka ke comme nga natalelaka Nzambe, ye moto apermettre biso. Moni okuta biso na répétition te, mbala liboso tokutana te. Donc ya hasard te, pa Nzambe hasard ezalaka te. Yango wana Nzambe moto apermetaki nabimisa siko quoi. Donc eza Nzambe. Yango mona ti titre moto, bato bakokanisa moto te, nzoka moto molimo santo. Fire. Ngakanisaki la mosusu mbota mbabola, nzoka eza nango molimo santo. Mbabola kasi otya nzungu olambi te. Molimo santo olambaka ye te. Te, azonga na sunga na binga moto, mpo nga naza na mafuta, nga namona bilaka moto. Ah, moto pena. Mpona nini titre ya moto? Lokola tozoloba moto yango ebele, mpona nini titre ya moto? Bon, nasali mwa ba nini trop na ba confrère na yo, hein? Titre wana nazwango na ndoto, nalala na na crime wana bwakaka mwinda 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 pere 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 mwinda Nzambe tokolongola bango ya Freddy Mputu pelisa mwinda mwinda epelaka. Midi Kabeya Emma Mupemba Restaurant Galaxy Mambo Masia Mbuta Lombi Château Rouge Maître Le Mabé Double One Maître Beng Lemo Serge Tata Kibokolo Maître Manix Achille Bopeso Debos Mukoko Patou Mosenjo Maître Bas Badibanga Maître Maboucho Sango Maître CD Maître Bidis Ma parole sur Nono et Gigi Maréchal Nzoume Guy Laroche Ikuku Ma Monique na Luanda Paolo Tudilu Coco Madera Matembele Julien Nicolike Dolce Laurent Makengo Bajo de Paris Pierrot Leblanc Na lota wana obeta wana ndoto na obeta wana stade na lamuka na pongi grand prêtre mère amoni na bimi na zui téléphone oh nini yango na bina loti crime na ndoto na tongo tala namoki na bengi pati basse na bi pati ta cri oyo na lota wana ndoto tobeta wana stade omoni résultat mwinde epesama na lota ba loba nanga osala nini opesa ngo komo moto c'est-à-dire soki obondima nga tamie majelu na likolo ba otatola donc yango wana napesaki titre wana moto eyaki mpenza na Saint-Esprit mpo nga mpenza nazalaka contrôle moto eyaki mpenza na Saint-Esprit babi te na ndimi nandima te mpo nini te wana mpo faut to confirmer toujours lokola eyoka yango eyaki na ndoto c'est que tokosanti ma moto tokosanti mpe ba stade pourquoi pas parce que nde kaka ndoto elakisamaki nde kaka makambo yango esalamela tonga toyeba single yango eza na combien de titres? Eza na 5 titres, c'est-à-dire eza na 3 génériques. Donc deuxième générique kala mingi pe te na osala yango yango bapati nde baza tobanda na mo préparation na nzembo moko nayembeli PDG Jean Pamwaka nayembi na fimo boye bato bayebi na bango ete azala na kini kuna na otanga nkombo na ye te mayembi danger nzembo wana si tout va bien ntango mosusu nabeta yango kala mingi te mpe bozwa yango et puis na remix moko nayemba na vie na ngai na profite napesa mbote vie defao na ngai natindeli disque dire depuis Nairobi etombeki vie mpe aye topalola nde nzembo moko na eloko moko nasali pot pourri c'est-à-dire baanimation na ngai tout nabeta na vie 17 minutes temps fort yango na oniata yango mais featuring ndenge kaka bato babetaka na tapis rouge ba Jordan Kusa ola ola. Chamberton 10 Junior Kingombe, donc bato tozala na bango na tapis rouge quoi. Na libanda Soleil Wanga aopalola na Butukondolo Gibson na Baramba Modo Modo, tozalaka ni awa kutu. Sikoyo sorti le te. Ah, te wana kaka pire vie. Je salue déjà d'abord en passant aussi, ouais, danger papa loko ayebi kaka quand sorti ya moto. C'est-à-dire générique esi na lancé déjà, sikoyo le reste etikali. En tout cas na mois de mars, edino image ayebi ya kobalancer na mois de mars, tozolancer. Eza kaka likambo osolola na Nzambe kaka. Donc mpo na mbongo, producteur nanga aza moto ya mbongo, c'est-à-dire nga moko mpe na bamisa na nga nde na bete ya lokuta te. Ah, ata mosu omona aza avantage te. Bon, na kati oyo maloba te, soki alobi eza mbongo, seke mbongo ya solo. Talaka mbala liboso banda tobanda bamakambo oyo, moto ayambi ngai na plateau na mwete na ye vraiment na ngai miwa omela mbongo mpenza, ezoloba na ngai na komante kaka wana. Merci. Bon, ntango mosusu bato baomona o te, biso osala avantage te. Donc so omoni bato toza na tapis, toza na bonne mine. Donc yango wana naloba na obeta sete surtout na eloko oyo nauti obimisa. Vraiment nasengi bino merci ya trop, ya trop, ya trop. Bana Paris, bana mokili momba, surtout boyambi yango mpenza ndenge na banoza. Mais nano ekoki te. Moto ebandi opela, omoni so ozwi mbabula, otie pétrole, moto epelaka malembe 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 po ezomata. Bacomprendre souvent tokoma fin janvier, bayeba ntina moto wana. Donc vraiment bayambi yango kitoko, nasengi bino merci. Bocontinue koconsommer yango toujours. Le reste nango na mois de mars nde résultat. Bon, nakozwa na nga vraiment yo temps mingi te. Namoni nakozwa yo na répétition, bandeko na nga mpe ebele. Oui, oza na mosala, bandeko na nga mpe baza ebele. Nakozwa yo ma temps mingi te. Nde ezala kaka liloba nini to message nini oyo la mosusu na pose question te okoki kopesa, et puis mo bambote ndenge kaka ezalaka. En tout cas message na opesa, nasengi yo d'abord merci. Malgré tout okati biso répétition, bon, na respect ya bino kaka, non, y a pas de souci. Eloko na osenga kaka na bacongolais, bolingo ezala, tolingana. Nga napesi bino mwana na nga liboso, c'est-à-dire wana eza eloko na nga liboso ya vie, c'est-à-dire boyamba ye ndenge boyambi ye wana. Soki mwa eloko ya kokomante eza critique, obengi nga, tosololi. Mais nandimi te mpo nabeti, nabeti disque d'or te, nini nini te, mais nabeti mpo nga nayebi nga moko nabeti. C'est-à-dire boconsommer, bocontinue kotélécharger, eza partout na plateforme nyonso ezali, bocontinue toujours. Mais résultat nango nde na mars, nyonso tuna obimisa na mars. Vraiment Nzambe azala na bino. So na bino nobwaka bato, tokóma ti lobi. Bon, bato nanga bayebi kaka ke baa bato nanga kaka, ocomprendre peut-être, ah. Ouais, ye alobi bato na ye bayebana déjà ke baza bato na ye. Biso tofo toconfirma kaka bato na biso. C'était, c'est-à-dire awa toza na 112 rue Ambroise Croizat, 93 300, tellement nga moto 92 a 93 300, chez Freddy Mputu, tapis rouge. C'est-à-dire toza awa vendredi. Ye Freddy Putu ya yo yango oyo. Siko boro okotisa yango lelo to ekota le plus vite possible. C'est-à-dire vendredi oyo toza na tapis rouge de 23h à l'aube, c'est-à-dire tobanda 23h. Baoyo bamesana bakanisi ah koma banda te. Biso mpe na 23h toza, 22h toza, 23h tobandi musique ti 6h du matin. Samedi nango toza biso tout, eza boîte normale, tolata bacostume na bacravate. Yo oza na cravate, nga na invité yo kasi. Merci. Ok, problème eza te. C'est-à-dire le 31 dimanche nango boya tobina na babeta crime oyo ya sika likolo. Ah, edino image amoni ya likolo to biso tolobeta likolo, toya na babougie les premières lisusu tozongi awa. C'est-à-dire biso tout neti le 31 wana noir blanc, biso tout yango kokusa na banoir bebele. Donc toyaka noir blanc, noir blanc, biso tout tokutana chez Freddy Mputu, tapis rouge, 23h tobandi musique. Respect ya air surtout, eloko wana osenga boya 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 tobina moto po edino image asakanaka te na telema ya betela yango bafente. Merci beaucoup. Shura Mboma, Papito Kindudi. Maître John Kamuzuna, Alex Fumucho oya Keve Kamuzuna na biso Meli Monduka na Claire Wewe Alex Mao oya Sylvia Bola nanga mon bébé Mami Kingwai Marechele oya Françoise Kitini na ngai yo Fatou Mokala ye Aurélie Malela bébé Kilonga ye oya Blaise Maweta ye ya Nanugato Aline Balodor. Merci nga mpe na ovandisa kaka mbote na Freddy Poutou, mbote trop ya merci mpo na accueil. Vraiment toyambi biso bien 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 bien. Na mikolo nazobeta na Congo le Noir officiel, donc site na ngai mikolo Congo le Noir ndenge kaka ezalaka. Iget Bibi, vrai chéri ya yo vraiment, yango wana motema ya Edi Kanku, la force tranquille. Rossi Figaro masana ngai oyebi babi, mon ami personnel et privé Eric Nzimbi Benzema moto mobali, l'animateur créateur babi Lor Kitemoko, Ali Matondo, Kenny mokonzi ya Tisville, Patou Kiama Lumière, Patrick Malouya Vengi balobi émission na biso vraiment yango wana. Tokomi na biso na suka, topesi mbote na bino tu bolandaki biso. Jordan Kusa balobi tozali awa. Tokolongola bango mwinde Nzambe, tokomatisa moto ya Fredi Mputu, pelisa mwinda eh, yo boya moto yo. Mwinda, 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 Ma parole sur mon nom et Gigi Mo. Mwinde Nzambe. Maréchal Nzoume, puis la roche. Ma Monique la Luanda. Ya Fredi Mputu, pelisa mwinda. Alino Sene Sandra Kazadia ye. Paolo Tudilu. Oliver DJ Fa Ma Ale. Ekusa e tokolongola bango. Yo yo ozwa micro edi yango edi asaka te na micro. Bon, check. Biso batanza bapesaki ete tobotama mibale na mokili ye. Nayebisaki bino ti tokolongola bango. Oyo eza likambo nga na papa moto. Tokopelisa moto. Nalubaka. Dosema adosema Efedi Mputu Izebola birie birie. Biso na London. Birie tabetakala. Nano Makenda, Christophe Kazadi. Olode mama dosema adosema ale emalembe. Bomer de Witt. Birie birie. Jacques Mawanda, Trésor Onema. PDG Jean Pamwaka. Gisèle Beauté Fatale. Bouboul Iondela, Likonti Protège, DJ Toms, DJ Benetti, Tapis Rouge. Shiro Chamala, Omba Lumumba. Jigal Kisula, Before Biselele. As Bizi la Sexy, Adi Boto, Albert Moyo. Bokatola ya ye, bokatolo oye oye, bokatola mama Fredi Bulu. DJ P. Roger. Bokatola mama, bokatolo oye Papi oye, Miyala ya Iguette bokatola Wita. mama Chico Chili. DJ Viris, Pichu Echeli, Aïssa Pinok, Bibiche Kiala. Didier Lionzo, Jean-Marie Boto, Resto Ambassade. Atupepa mupepa mama. DJ Miel, DJ Abdul. Manulu baka yo pepa mupepa mbocho. Momo Touzi, Maître Pachito. Achomele yo pepa mupepa Sandra Mwata. Le femme de valeur de Didi Paris. Kelekele yo pepa Bijuki Kaye. Le fille d'à côté Bruxelles. Pepa Ugo pepa Chantal Ebola. Eloro Ndemba, Willy Koussa, Dédé Bokeli. Mwinda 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 Lili mwinda Kabeya, mwinda mwinda Emma mwinda Boubema. Nzambe. Restaurant Galaxy Mambo Massi, Mbuta Lombi Château Rouge. Maître Le Mabé Double One, Maître Beng Lemo. Iye Fredi Putu pelisa mwinda. Serge Tata Kibokolo, Maître Manix. Achille Bopeso. Alvaro. Ya ye ya ye ya ye. Degos Mukoko Patou Mosenjo. Maître Bas Madibanga, Maître Maboucho Sango, Maître CD. Mwinda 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 Maître mwinda mwinda Bidis. mwinda mwinda Jean Pamaka ye. Ma parole sur mon nom et Gigi Mo. Mwinda Nzambe. Maréchal Nzoume, puis la Ya ya roche ya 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 Okito. Ma Monique la Luanda. Iye Fredi Putu pelisa mwinda. Alino Sene Sandra Kazadia ye. Paolo Tudilu. Oliver, DJ Fa, Ma, Ale, Nanu Bola, Ma, Ma. Ya ye. Koko Madera Matembele. Julien Kolike Dansé. Laurent Makengo. Bajo de Paris, Pierrot Leblanc Mondele, Isebola vainqueur. Amosapi moko. Mama Gourou. Suolaka balubi batoto. Mosapi moko. Salon Alain Simao. Yo mona betika pamba. Toto Timobile. Mami Chacha Maliwa ye. Mosapi moko. Salon Kode Kimani Toto Yo Dianzeti. mona mosapi nanu mosese. Chili Kabo. Mama Château Rouge. Mosapi moko. GBC Group Belulu Fadi Wakuna Matata. Koko ye koko. Dani Bokombe Tsunami. Koko mama koko Nzambe. Nicole Vango. Koko pesa mapamboli mama. Elmé Chitini. Tiana se, tiana se, tiana se. Chinois de Kin. Chuchu Rambo, tiana se, tiana Mami se. Tadila Lili Makaya. Amosapi moko. Jo Lili Kinti. Nsala. Mama Ivasta amosapi moko. Willy Likai LGM Aminata Kamara. Ye mona apakila mota. Jolie Monjoy. Didier Beyukwa ye mosapi moko. Trésor Bunga. Patience La Rose. Koko ye koko. José Bianga le millionnaire. Koko mama koko tete tenda yo. Maboko Pasta Bola José Likimba. Koko alobi koko. Jokaka Bengele Papi Mboma. Tiana se, Tiana se, Tiana se. Mata Fofana, Lorette, compresseur. Le Kardashian de Paris, Gina Kikunda, Gladys Soso. Jo Solo totelema, bapeti na nga bureau de Gina Pondor. JP Motumbe Nzolele, des apps des affaires Mikui, Eric Kimbangu, directeur. Kevin Kamani, JF Poutou, Mireille Poutou. Jour Mboma. Papito Kindudi, Maître John Kamuzuna. Alex Fumujo, Oya Kevin Kamuzuna na biso, Nelly Monduka, na Claire, Wewe, Alex Mao, Oya Sylvia Bolananga, mon bébé, Mami, Kingwai, Marechele, Oya Françoise Kitini na ngayo, Fatou Mokala ye, Aurélie, Malela, Bébé Kilonga ye, Oya Blaise Maweta ye, Yana Nougato, Aline, Balodor, Mami Ilela ye, Oya Sika Boula ye, Belulu Badio, Chéri, Diallo, Mathieu, Kamani, Oya Dadi Bakowene na biso, Patrick Ikani, champion, Kabala. Chetou Bola, Oyoki Yaya. Yannick Branco, Olivier Litanda, Ingabe Makumba. Jacques Botolo, ancien combattant Jules Chaka na Londres. Didier Kitenda, Choisi Matata, Sylvie Zola. Bob Esalo. Héritier Divita, Aron Mukoka, Chico Mabele Mame, Moto, Bruno Mata de Poutine. Pati Bass, Jero, Kamola Bass. Junior Bongongo. Christian Bomolo, Gabi Isanafu, Emi Ciel Mams Lova. Kadi Vimile Faso Chamba, Gloria Olangi Kele Piana. Pacho RFI. Olivier Moukoko. Afide Paris, Fabrice Kambala, Francis Molenga et Telema. Oya Titi la Congolais, Saint-Valois Grand Homme. Irezola o, Junior, Mukulu, Dadi Soso, Oya Diedi Bengala biso, Alili Kemwanga na ye, Trésor, Mando, Fils Edungu, Coupé Kindela Gilles Mbembe. Patricia Mabi Yves Mwaku. Moto. Donc Paris, Belgique, Suède, partout Allemagne. Genre c'est global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Déloger eza moko. Hein? Donc agence ya fret, o na bateau, o na avion, o wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende nango na Angola. Soki naza na contrat na ba agence ya minene te ekokende. Patrick Malouavengi. Vraiment, ndeko na biso congolais faut tout promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal. Même mbongo. Koluka no mindondo te. Mama na ngai Global PM Express. Yango biso toujours ba artiste oyo tolingaka toujours bato baza na ba idée ya solo lokola Patrick Malouavengi. Ba heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola. Donc ba Patrick Malouavengi ya rara biloko mutu o day o fret o wapi na Angola na Congo Brazzaville na Congo ya biso moko RDC eloko makasi. Oyo nyonso alingi atinda biloko koluka mindondo te. Tokutani awa na Global Express Patrick Malouavengi. Fret aérien, maritime, téléphone, edino image okozwa. Ye eza kaka opesi orécupérer na Kinshasa Patrick Malouavengi. Global Express ndenge ya solo. Bonne adresse, y a pas de mindondo. 25 rue Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Makade. Bapusana bapusana Global Express mpe avanda ideologie yango wana. Vive l'agence Global PM Express Patrick Malwa Vengi. Global Express ezo aider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo, Kinshasa, Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda bakoli, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérienne oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te, okomona biso ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kin na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kin selon goût na yo, catalogue ezali. Donc fidélité ya boye, otie lelo ozwi lelo, vitesse diffusée. Global Express bakotelemasa.